Opposant na biso ou soit disant opposant na biso mona wana bazali libre. Mindele malingi ba utiliser toujours ba marionnette na bango batiaka bango na pouvoir pour na konyokola peuple congolais. Tokoki kokenda na élection te parce que mboka na biso ezali occupé. Il faut Tomi se libérer. Il faut le soulèvement populaire. Mbote bandeko lelo na toye kolana Lydia na ndeko na bino Lydia tozali na invité na biso spécial o déjà ya awa mbala liboso te mbala mibale te lelo so toane sengo ya koyamba ye. Ndeko na biso Delphin Zaki azali conseiller principal ya Monsieur Honoré Mbanda. Tozali na sengo ya koyamba ye lelo pona yebisa biso makambo ya élection. Tozali na mois ya élection makambo ezali mbilinga pona élection. Nini ezali seni abete la biso en détail. Toyeba. Boye malamu ndeko Delphin. Mbote maman Lydia, merci infiniment na ndenge o invité nga na chaîne na yo. Nazali na esengo et puis disposé à répondre na ma question dans nyonso tout maman. Merci. Sikoyo tokolobela makambu ya seni. Mekana ko expliquer biso en détail histoire ya seni ezali nini. Nini ezali seni. Merci les sous pour na motuna wana. Tango Laurent Désiré Kabila akufi réunion moko monene ya occupation nga nazako bengango ya occupation salemaki na Sun City na Afrique du Sud kuna baye ko voter loi ya 1+4 bazongi na mboka et loi oyo boye ememaki bango na transition toyebi yango biso banso ba congolais nde baye ko voter loi moko oyo ekreaki commission électorale indépendante na 2005 et puis commission wana yango nde memaki bato na ba élection na simana yango baye ko changer kombo lelo oyo komi seni oyo ezali commission électorale nationale indépendante yango nde ezali komema bato na ba élection ya occupation toyoki yango yebisa ngai sikoyo seni ezali ya kopanza na biteni boni. Seni ezali institution à l'appui na démocratie ndenge mibeko ezali koloba pona yango na kati ya seni na lingi kokota na biteni mosusu ya mike mikete il y a deux grandes parties na kati ya seni. Partie ya liboso ezali Centre national de traitement. Centre national de traitement ezali côté okoki kokuta ba serveur ezakuna, ba ordinateur ezali kuna, ba ingénieur onde bazali kuna et puis na kati ya Centre national de traitement de place basalaka compilation des places oyo boye basalaka ba logiciel de traitement ba logiciel oyo ezali ko gérer élection ainsi de suite. Et puis kuna okoki kokuta par exemple bato bazali un peu différent kuna ba congolais bazana kati mindele bazana kati ba étranger bazana kati parce que ezali kosenga une connaissance un peu large pour na ba traitement ba données ainsi de suite. Et puis parti mosusu ezali obabenga kango beno ezali bureau national des opérations. Bureau national des opérations, kuna okoki kokuta ressources humaines, okoki kokuta par exemple paiement, okoki kokuta ba département oyo ezali ko gérer ba technicien, place oyo nanga azalaki ko sala na 2005-2006 comme superviseur technique, okoki kokuta lisusu kuna bazali ko gérer ndenge nini ya ko déployer ba matériel na libanda ya mboka, ndenge nini ya ko déployer ya ba bureau de vote ezali constitué ainsi de suite. Ndeko Delphin Zaki pesa biso bilan ya élection esalamaki na 2006 na o esalamaki na 2011 na o ya 2018 oyo soki ko salama to ko salama te pesa biso bilan nango. Merci mingi mama Lydia na motuna wana
nakoki ko survoler un peu likolo ou bien ko mekampe ko lakisa na bato pour va comprendre un peu bien que na 2006 bilan ya ba élection ezalaki moi malamu na ndenge nini parce que ezalaki ba élection oyo misolo ebimaki mingi, communauté internationale asungaki, gouvernement en place et asungaki, et puis ezalaki élection oyo ba observateurs internationaux bayaki, église catholique a déployé au travers de la République ba observateurs, ba témoins partout dans ba bureau, surtout au travers de la République. Donc, ce qui n'a meki kota la élection il y a 2006 ndenge lekaki na élection il y a 2011 différence ezali na oyo elingi kokoma siko il y a 2018. Donc, élection il y a 2006 ezalaki élection moko ezalaki bien organisée. Bien organisée, bien sûr que à la fin bayaki kosa la tricherie, mais en ce qui concerne les bureaux de vote, enrôlement et puis na niveau ba déployer qui ba matériel et salemaki nango. Mais occupation, c'est-à-dire Joseph Kabila a ponaki malumalu pour akokonsele musala. Akokonsele musala et puis communauté internationale ba préparaki déjà malumalu pour akokonsala musala pour na Joseph Kabila. Yango moni ba créaki biloko lokwa ba bureau de vote, ba créaki ba logiciel lokwa logiciel de doublons pour na ko permettre à ce que akoka kozala un peu likolo ya Jean-Pierre Bemba. Malgré ça, le peuple congolais avait choisi Jean-Pierre Bemba comme le président de la République. Ngai nazalaki na kati et na travaillaki na élection en 2005 et 2006 en tant que analyste et programmeur. Natalaki comment le système ezaki kotambola na kati et puis na mekaki ko conseiller na côté beaucoup plus ya Jean-Pierre Bemba ko lakisa ye na équipe oyo boy bazalaki pembeni na ye ya papa Jano ko lakisa que quel que soit ba élection oyo eza okenda na 2006 soki bazui ba obotola bango ka ba élection ba yebaka ngo bien avant. J'avais déjà parlé ça en 2006. Que bakozwa na ba élection mais ba occupant bakobotola bango ba élection mais soka lingi ko gagner ba mi se préparer nde na mandoki na lobaka yango na yokozwa élection ya 2011 élection ya 2011 nazala nazwa ki chance ya kozana na contact na cabinet ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo boye nazalaki ko conseiller ye et puis na mosika et puis nazwa ki contact directement na directeur ya cabinet na ye oyo ndeko na biso Emmanuel Albert Moleka et ayaki même tia na Washington to travaillaki ensemble na ye de telle manière que papa Etienne Tshisekedi akoka ozwa élection et puis azwaki ba élection yango oyo ba occupant ba botolaki. Donc mama Lydia na linyo ba été ba élection eleka na 2005 na 2006 Jean-Pierre Bemba gagnaki na 2011 papa Etienne Tshisekedi a gagnaki mais ba occupant ba botolaki bango ba élection. Token na 2018 ezali élection oyo boye ezali kosalema mabe koleka ba élection nyonso to mibale. Pourquoi esalema mabe koleka ba élection nyonso to mibale? Ba observateur bazate, communauté internationale azate, bazana budget amalongate, mabashine ezali ya okokate, jusqu'à présent nazali na ba collègue nanga ba minanga o ba travailler na kati kuna naza ko solana bango, tozo solana bango. Boyoka ki kala mingi te mokonzi nanga Honoré Mbanda alobaki ete azali na bato na kati asalaki rapport au moins ya 4 pages. Oyo ezali même na internet ayebisaki bandeko na biso bakenda na ba élection te pour ba élection oyo ya 2018 ekozala ba élection ya suka pe ekozala ba élection ya mabe koleka mais bandeko na biso ba comprendre te to leki lisusu ezali poto lobaka pamba te toza koleka na 2018 pono lakisa ki ba élection oyo ekozala ya mabe koleka ba machine d'abord ekozala déployer partout na République te na ba bureau de vote nyonso tout te ba machine ezate et puis corruption ekoleka na ndenge moko oyo kosalema bango bakoko saleloko moko te. Donc Mama Lydia pour na ko répondre un peu na motuna na yo la nyo l'action que ba élection à 2018 ezali ba élection ya KO
soki réellement bandeko na biso ba opposant bazaki na mato ya koyoka bakokai kokenda na ba élection te bakokaki jamais kokenda na ba élection mais toza kokenda bakomona ngo na biso ndenge nini ba élection ekosalama ba prérequis eza nini. Encore une fois de plus, merci infiniment maman Lydia. Na chaque élection na mboka ba prérequis ezalaka mingi. Ya liboso ezali recensement. Ko recenser peuple, ko recenser population, oyeba qui est congolais, qui n'est pas congolais. Oyo esalema jamais na République démocratique du Congo. Soki okei par exemple na élection to elekaki na 2006 ba recenser peuple était na 2011 ba recenser peuple était et puis na 2018 ba recenser peuple était. C'est une occupation. Eza pona ko embrouiller biso, ko recenser même baza ko recenser, ko enrôler état permis balé plutôt ezali enrôlement. Yango moni bazali ko sala nini ko enrôler na ba Rwandais, na ba Ougandais, na ba étranger, na ba bébé, na eloko donc au moni eza mawa mingi. Il faut recensement liboso, boyebi population boni bakokenda na élection yami balé ezali enrôlement et puis enrôlement ya bato oyo bazali majeur et puis kotala ba oyo bazaki na 16 ans bakoma na 18 ans ndenge nini boko ko planifier yango de telle manière que ceux qui recensement l'équipe bien enrôlement et kolekapé bien et puis bo subdiviser yango sikoyo boye au travers ma province. Prérequis mosusu ezali kotala na niveau ya infrastructure ya mboka. Infrastructure ya mboka o etali par exemple infrastructure routière, infrastructure électrique, infrastructure na niveau ya fibre optique o ekoki permettre à ce que beaucoup ka organiser ba élection ezala très bien. Ndenge nini ba kit électoral ekoki kokoma par-ci par-là. Ceux qui bosali enrôlement, ceux qui bosali recensement, bosali enrôlement et puis boké botali makambo ya infrastructure, vous travaillez ensemble avec les gouvernements, bokota la sikobwe boké na étape ya ndenge nini bato ba candidat député président de la République bakoki koya ko pesa la komona bango. Et Commission électorale nationale indépendante et occupée commission organisée. Tala lokola par exemple tozo kenda lelo na ba élection 7 jours na ba élection lelo na landi bande ko ebele na Kinshasa ba ke ko tala ba bureau de vote eloko moko eza kuna te ba déployer matériel te ba déployer eloko moko te soko ke na mboka mobimba okomona ete matériel ezate bongo élection ngo kozaka na Kinshasa élection ngo ezaka na ba ville minene. Donc, bato bazame na ba famille ba vérifier élection ngo ekozala ndenge ni même na Kinshasa ba bureau de vote ba journaliste ba leki ko tala ka na bandale na nine landi journaliste moko eloko moko ezate ozo mona mama Lydia oyo eza ba prérequis oyo esalemaka dans un pays organisé. Par exemple, nous sommes ici aux États-Unis. Tous on a ba élection abo basali ba voter à plusieurs fois to vanda to umeli. Au moni to vandika na ba mail na biso baza otine de la biso ndenge nini ya commission enrôlé. Ben ici il y a pas un problème d'infrastructure, il y a pas un problème ya ko enrôler bato, ba yebi déjà nombre ya bato oyo bazali ba américain bon ba okenda ko voter na bon baza ba américain te. Ben il a fallu aussi na mboka na biso to koma na niveau que qui est congolais, qui n'est pas congolais, ainsi de suite. Identifier les Congolais. Ça aussi un problème parmi les prérequis. On doit identifier les Congolais, on doit attribuer aux Congolais ma carte pour citoyen. Toza na carte pour citoyenneté. Il faut toza na carte pour citoyen. O ba yebi que autant de Congolais bazali na identité na bango. Toza na yangote. Banda Mobutu atikela kabiso ba carte wana ya verti lelo toza na ngote. Et le gouvernement occupation a lingi na ekosala eloko moko te parce que pour na kosala ID ce n'est pas un problème. Donc voilà un peu en bref eloko na koki ko résumer comme des prérequis avant que to ko kenda na ba élection mama Lydia. Betela biso nano pona nini ba opposant bazo sangana te na bino ba résistant.
po bosala force moko ya kobengana président Joseph Kabila. Merci mingi Mama Lydia pona motuna wana eza motuna moko kitoko mingi. Soki omoni taba bakangi esinga na kingo, taba wana akolia kaka na molai ya singa na ye. Po taba wana koma libre, il faut bakokokata singa oeza na kingo na ye, et puis batika ye akenda kolia matiti partout. Pourquoi na ningi oloba eloko oyo? Ba opposant na biso ou soit disant ba opposant na biso omona wana bazali liberté. Bazali liberté, bazali attaché na basinga na bakingo na bango. Singango na kingo na bango eza nini? Omona ka ba opposant na biso te, baza kolonga na Congo ba ye na États-Unis, il faut ba consulter Maison Blanche, il faut ba consulter ba Belge, il faut pas consulter Parlement européen. Donc, biso to vandi l'Amérique à bamboule ebele. Ba Américain tango élection les kaka, ba ya ka consulter biso ba Congolais. Non. Et là comment côté maman. Donc nous avons un problème ba opposant na biso baza liberté. Ba opposant na biso soit disant ba opposant oyo moni baza ko memaka population wana, ils ne sont pas libres. Parce que ceux qui bazala qui libre nde bakoki kokenda na ba élection te. Élection il y a 2006 au Jean-Pierre Bemba kendaki. Ba yebisaki déjà kokenda na ba élection te. Mais akenda ba élection ba botoli ba élection. Élection à 2011. Ba yebisaki papa Etienne Tshisekedi kokenda na ba élection te. Ngai moko personnellement ya yebisaka ngai mon fils ba décideur ba lobi mbalo ba pesa nga pouvoir. Ba botolaki ba élection pour na di ba décider ba pesa ki pouvoir te. Na 2018 otoza koloba malgré par exemple mokonzi nanga Honoré Ngbanda asali nyonso abengi bango na unité abengi bango eboya to sangana tokoka kobengana ba occupant balingi na bango koyoka ete pona ni mindele baza sima na bango mindele balingi soulèvement populaire te mindele balingi biso tozala libre te tovandi na mindele atotangi na bango balingi biso tozala libre te balingi to continuer kovanda na mboka na bango tosalaka misala ya pambala to sukolaka bakoko na bango ya mindele awa boye tosalaka misala ya kosukolaka basani awa boye balingi jamais tozonga na mboka na biso tozala libre. Est-ce qu'un Américain avant comme lokola Donald Trump a comme président wana ayaki kotuna nga bino Delphin na ngina comme président na ngina comme candidat? Non, les Américains sont libres, les Congolais aussi doivent être libres. Mais ndeko de fait yo monite que pour na ba Congolais bazala libre zelo mo matata tozaki colonisé par ba mindeli ba benga ka ba mindeli ba décideur ba Congolais ton balila na Congo na est-ce que ba mindeli pena ba décideur bazo mona pasi na biso awate est-ce que ba décideur na baza pesa na mopanzi na biso? Merci mingi so na motuna Mama Lydia ba décideur baza na mopanzi na biso te omoni l'ignorance tue mais lelo nga naza koloba na yo lelo ngai nazali sima ya moto lokwa papa Honoré Ngbanda afungoli biso miso to comprendre makambo ebele nazali ko dépendre na ba décideur te. Le peuple se libère lui-même. Le peuple congolais na moment to comme il faut se libérer na mboka na ye. On n'a pas besoin de décideurs pour libérer notre pays. Il faut peuple à comprendre. Yango moni ba opposant o baza na mboka baza même na discours te o ba ko pesa peuple à comprendre pour azala libre. O moni mama soki discours ya solo est-ce que yo moni Félix Tshisekedi partout accueilli na ba discours na ye discours nino ya pesi ya malonga pour peuple à comprendre. Olandi Fayulu partout accueilli naza kolanda ye kofuka maka kogumba maka kobondela nzambe eza mabete mais un leader il faut yeba discours nino yoko pesa peuple pour ce qui peuple a yoki à comprendre discours il faut pas préparer discours o ba ko yebisa population ba olanda bango neti discours nini discours ningi olobake lelo soki nga naza na popularité ou bien liboso ya ba peuple congolais ndenge Fayulu azalaki ndenge Félix azalaki discours nanga koza ndenge mosusu 1 ekozana esa bino désormais boye ba ete mboka na biso eza occupé mboka na biso eza occupé na banani na ba Rwandais na ba Ougandais et sikoyo boye tokoki kokenda na ba élection te tokoki kokenda na ba élection te parce que mboka na biso ezali occupé. Il faut Tommy se libérer. Il faut les soulèvements populaires. Voilà les discours.
Ça ne demande pas 5 minutes. Bandeko na biso ya opposition neti ndeko Fayulu na ndeko na biso Félix Tshisekedi bazolobela te soulèvement populaire bino ba résistant bwana sengote pona ni bazolobela soulèvement populaire te pona ni bino bolingi bango balobela soulèvement populaire. Merci encore une fois de plus Maman Lydia pour na motuna wana omoni soki moto ayebi vérité et qui a koki koloba vérité en ngote ezali na moto moko aza opekisa loba vérité en ngote to azali kobanga moto moko yango na yebisaki yo na ebandeli ete ba opposant na biso bazali libre te baza na singa oyo eza kobenda benda bango soulèvement populaire mindele balingaka yango te oyo esalemaki na Égypte ba américain basepelaki nango te po Mubarak azalaki moto ba américain oyo esalemaki na Tunisie ba français basepelaki nango te po président azalaki wana azalaki moto ya ba français. Donc de la même manière aujourd'hui ba occidentaux balingi soulèvement populaire te parce que soulèvement populaire lingi koloba peuple yemoko alingi azwa pouvoir azwa bokonzi a diriger mboka na ye. Alors mindele balingi ba utiliser toujours ba marionnette na bango batiaka bango na pouvoir pour na konyoko la peuple congolais, un pays extrêmement excusez-moi, un pays extrêmement riche et la population très pauvre. Donc ezali dû na problème ya ba opposant na biso balingi sous soulèvement populaire était parce que okoko mona ba opposant na biso za Félix ezala Martin Fayulu ba discours na bango elakisake baza kotinda peuple na soulèvement populaire te et puis baza lobela peuple vérité te. Il faut pas lobela peuple congolais la vérité, la situation à laquelle traverse notre pays, que votre pays est occupé. Est-ce qu'on soit yoki par exemple na discours ou bien na ba ndenge ba osala ke mboka na bino eza occupé et le peuple vous devez se débarrasser? Non, baza ko sala ngote. Ba osala ngote pona nini? Po mindelo baza ko soutenir bango. Mindelo baza sima na bango balinga ka soulèvement populaire te. Soulèvement populaire veut dire que le peuple une révolution. Peuple a eu prise de conscience. Prise de conscience générale, prise de conscience particulière à Lingi Yemokwazo pouvoir. C'est ce que nous voulons au Congo. Nous voulons au Congo le soulèvement populaire, peuple nabiso à Telema, à Lamuka, Tobenga na Banguna na Mboka nabiso. Voilà, Maman Lydia, qu'on a pu répondre à Makambo. Il y a des opposants nabiso. Le peuple congolais de nature, on dirait au Banga Ramakam. Yo moni penza ba peuple congolais ba ko réclamer ba droit na bango ya ko sala soulèvement populaire pour on dirait biso ba peuple congolais en général to lingana biso to za na pasi na nzala mais to télématé to réclamer ba droit na biso. Est-ce que ba tout nyonso baza na Congo na ba yebi ke za droit na bango ya ko téléma ko réclamer ba droit na bango to yo moni kaka bato ba ko loba na bango e ko lekaka bongo tito comme en 2019. Yango moni l'ignorance tue nde mosala o moni papa Honoré Ngbanda na biso na résistance tozali kosala et puis tosali yango déjà bambula ebele l'information est très important que le peuple soit informé et que le peuple soit informé d'abord peuple lelo oyo boye bayebi ke mwana mobalo azali wana aza rwandais et son vrai nom c'est Kanambe et peuple lelo ayebi ke le pays est occupé. Et peuple lelo oza komona nguema o baza kolanda Félix baza kolanda Martin Fayulu eza pambate ezali elikia. Le peuple a compris quelque chose. Lelo oyo oza komona peuple partout au travers la République azali ya kotelema parce que azali déjà informé. Nde mosala omoni Maman Lydia tosali yango na banzela nyonso na nzela ya molili na nzela ya nase ya mai na nzela ya ba vidéo ata bato baza ko finga ata bato baza ko loba. C'est le travail que papa Honoré Ngbanda a fait. Biso non ke na nzela molili laksine. Na nzela molili lingi ko loba par exemple lelo Maman Lydia ba sede totinda rango na Kinshasa. Biso totinda ba sede na Kinshasa message oyo papa Honoré Ngbanda banda ko sala. To sala ka to graver yango to zui ba software to dinga ko bata ba Congolais ba ko yango na ndenge ya sende nzela molili
naza koloba ngo na likolo eza pamba te eza lelo te bakongolais oyo baza na internet bakongolais oyo baza na fond ya mboka basi bazwa message oyo ke mboka na bango eza occupé mwana ndeke aza likolo ya mboka nous sommes occupés par les Rwandais et les Ougandais malgré ata bakongolais balingi lelo kondima ngbanda te mais mokolo mosusu bakondima et puis lelo oyo boye bandeko ebele basi bakomi comprendre ete ngbanda alamusi biso Mbanda asungi biso et puis aomema biso tina libération mais bandeko ya soi-disant opposant pourquoi baza koninga ko rejoindre ite poto libérer mboka na soulèvement populaire ya solo penza monsieur Honoré Mbanda alamusi bato ebele biso na diaspora bato nyonso ba congolais partout na monde balamuki bayebi que le pays eza occupé likolo ya monsieur Honoré Mbanda siko motuna ngezali soki lelo ndeko na biso Félix Tshisekedi to ndeko na biso Martin Fayulu bao bazali na opposition baye na mpanzi na bino ba résistant balobi que non biso to ndima to kende na bino pour na soulèvement populaire mais ce qui soulèvement populaire est simbité to keka na élection yo siko bino bolubanini sur wana merci mingi pona motuna wana mama Lydia mais loko na ngina yebisa yo na ko répondre yo na ndenge moko a lisese omoni soki motazaki ndoki epi bayebisi yo ke noki ndoki wana esili yo okoyeba ngo ndenge nini ke moto wana ke ndoki esili omoni ezali difficile parce que biso na résistance tozali na ligne de conduite moko oyo tokoki ko libérer mboka. On ne peut pas libérer un pays occupé par les élections. Mboka oyo ezali occupé okoki ko libérer yango na ba élection te. Omoni par exemple ce qui s'est passé dans ndeko na biso Martin Fayulu. Navandaki na oseka nanga akomi na sele quelques policiers basali nini ba bloquer yenzela. Ba bloquer yenzela population baza ko zela ye na Sainte-Thérèse avant di wana boeti 4 heures du temps, 5 heures du temps ti butu ekomi. On comprend. C'est quoi le place baza va comprendre que on ne peut pas aller aux élections naba occupant. Soki lelo yazaki résistant. Nde azana mapinga na ewa. Et tant soka azaki na basoda na baza wana ba bloquer nzela bo tot. Occupant yo kaka ba élection te. Occupant yo kaka mandoki. Oyoki mamananga. Occupant ayo kaka ba élection te. Soki Martin Fayulu, soki Félix Tshisekedi, ba yeba ki asolo mboka na bango eza occupé. Il fallait basi mande mandoki. Il fallait basa lande armée poto libérer mboka na biso. Na lobaki makambo ki ndoki na liboso elingi oloba ndenge baza wana ba ko changer te. Eza difficile parce que mokonzi nanga personnellement, l'appareco personnellement a bengi ba opposant bandeko na biso opposant plusieurs fois. Baya ko rejoindre résistance, to libérer mboka, to sangana esika moko poto koka kokenda na ba élection. Mais baza yoka na bango te. Mama Lydia, quelle que soit ba élection oyo, bandeko na biso ba occupant, bandeko na biso ba congolais, soi-disant opposant ba kokenda na ba occupant, ba kotika la jamais ko gagner. Nga na olo bango soki Martin Fayulu na Félix ata basangani. Bakei contre Chadari, baozoate. Mais bango bobi ba na population ebelite. Na sima na bango. Bon, merci mingi mama. Jean-Pierre Bemba na 2006, azaki na popularité koleka kanambe non. Lelo la sukaki wapi. Na 2011, popularité nana ngo akokanaki na papa Tshisekedi na popularité. Onction ya popularité au papa Tshisekedi azaki na ngo na bomoy na 2011. Akendaki na ba élection asukaki wapi. Bon, siko na 2000, bakosi déjà bino na 2006, bakosi bino na 2011, bakosi bolingi bakosi bino na 2018, yango moni tozali ko observer bango kotala bango lisusu. Ndenge ba okosa bino na 2018. Ndenge tokomona une grande déception, une grande désolation, bokomona yango Martin Fayulu. Félix Tshisekedi, bokomona. So bozaki mayele boza bato bo boycotté ba élection wana. Bo boycotté kokenda na ba élection, bo telemisa peuple tokenda na soulèvement populaire. Mais na ba élection, moi je vous dis en avance, jusqu'à présent, nazali na ba collègue nanga baza na CI.
naza na ba collègue nanga baza na seni baza wana ebele basila te baza kutu bakonzi nanga azalaki collègue nanga na 2006 azaki superviseur technique nga nazaki na centre national de traitement en tant qu'analyste programmé toyebani donc naza koyebisa bino bandeko nanga bokozwa te na ba élection bokozwa na bino te voilà mais pourquoi baoyoka te mama Lydia parce que mindele baotinda bango bokendaka na ba élection bokendaka na ba élection bokendaka na ba élection mais non il faut baloba non bakokenda na ba élection te. Tokomi na suka ye mission na biso ndeko na biso Delphin Zaki okoloba nini liloba no suka ezali nini pour na peuple congolais monde entier. Merci mama Lydia na kopesa ngai so maloba bandeko na ngai congolais et congolaises ngai naza ndeko na bino Delphin Zaki ingénieur informaticien nazalaki analyste programmeur en 2005-2006 et nazali technocrate et jusqu'à présent tozali na contact na bato to bandeko baza na kati kuna boye bango très bien boye tokoki kokenda na ba élection te na uti ko démontrer yango na vidéo oyo na mama Lydia ensemble était tokoki ko libérer mboka na biso na ba élection te. Parce que le Congo est un pays occupé. Occupé par qui? Par les Rwandais et les Ougandais. Naba multinationale oyo bazana simana bango. Peuple nyonso a kolanda vidéo à comprendre que le Congo est occupé. Et alors maintenant, il faut tout rejoindre résistance. Tout rejoindre CNRC. Tout rejoindre Apareco. Pour tout kokakozala biso banso ensemble. Pour bouter dehors l'ennemi, quel que soit votre parti politique, quelle que soit votre tendance, quelle que soit votre appartenance. Tous en a besoin à biso banso ba congolais, tous à lesikamoko, tous sangana, tous bengana banguna, namboka na biso, nanzela ya soulèvement populaire. Mokonzi nanga honoré Ngbanda Nzamboko Atumba a proposé biso ba 7 mesures, to landa yango. Totanga yango et puis biso banso to sangana soki to bengani banguna bandeko nanga moto moko akoboya élection azate toko sangana biso nyonso to ba congolais toko kenda na oyo baza koloba transition ya biso ba congolais toko bongisa commission électorale nationale indépendante et kozala organiser toko recenser ba congolais même ba congolais à diaspora ba kozala recenser de telle manière que tokoka bakoka pe ko voter parce que biso toza na libanda loko nga naza américain je suis congolais 100% naza besoin ko voter et tozali ebele awa au travers diaspora toza na besoin to voter boko kapé ko pesa biso chance pour tokoka ko voter mais tokoki ko kenda na ba élection te na ba occupant il faut to benga na bango nde tokotala ndenge ni tokokenda ba élection ya solo oyo akozwa biso ba tokenda osala na commission électorale nationale indépendante naza koyebisa bino tozalaki kuna biso bamosusu tosalaki corruption te soko ozwi te ozala ndeko na nga ozala nani toza na besoin ba congolais honnête correct oyo boye akozwa azwi soki kozala Félix nda okoma président ntango wana tokobimisa Félix soki kozala Martin Fayulu tokobimisa Martin Fayulu soki kozala Jean-Pierre Bemba tokobimisa Jean-Pierre Bemba wana bokozala libre ya kosala même propagande na bino Martin Fayulu tala ndenge baobwakela o bagazi ntango namonaki oza kolela na bisi naza koseka na bi Martin Fayulu azwa mais po ande babeti ata masasi na makolo te hein parce que oza comprendre tende konanga vous devez comprendre boza bato botangi boyeba ete mboka ezo occupé omoni meme ndenge oza kosala propagande na yo moyo sala ngo libre ezate baza ko blokaka yo okoma na kindu olingi okenda na kindu te olinga okita okokita te non ça ne peut pas se faire comme ça dans un pays démocratique tango toko libérer mboka tango toko sikola mboka bokozala libre ya kosala propagande na yo au travers la république partout sans que moto akoka ko bloquer yo peuple soka poni yo okomi président voilà un peu en bref bande konangai
oyo nakokai koloba na bino bo rejoindre biso na résistance et puis biso banso tozala uni tokoko bouter dehors l'ennemi dans notre pays. Shalom. Merci mingi ndeko Delphin Zaki. Tokomi na suka émission na biso, bozala bien bandeko, bo s'abonner, bo aimer, bo commenter na vidéo, bo panza yango partout na ba congolais nyonso ba yoka pe ba tiri ba leçon na bango. Merci mingi bandeko, o ezalaki toye kolana Lydia na ndeko na bino Lydia awa na États-Unis. Ingeta.